Nzoto eloko pamba la famille mabele mokonzi mwasi kitoko mukolo ya lelo azokota mabele mukolo ya lelo histoire na ye na se ya mokili esili ebela bato bakufa toyeba bato ya minene bato ya mbongo bato ya beauté basi ya forme basi ya taille lelo mokili esi ebosana bango lelo bazalaka lisusu te lelo babetaka lisusu lisolo ya histoire na bango te lelo pe histoire ya Wilfried la famille ezosila ekozalaka famille sikoyo nde bakotikala na ba mémoire famille nde bakobanda sikoyo kosirapelaka na ye famille nde sikoyo bakobanda kosirapelaka keno akufaki esalamaki boye emataki boye ekitaki pe boye mais na mokili bato bakobosana ye ekozalaka soki bato bamoni foto na ye nde la plupart surtout ya bato bakobanda kosirapelaka keno ezalaki na fille moko Wilfried mais oyo nyonso ekotikala ekozalaka famille nde bakobandaka kosirapelaka na ye mokolo oyo abotama jour mosusu bavandi baobeta masolo bakomi kosirapele tala kutu Wilfried abando osala boye tala kutu Wilfried abando okota boye tala kutu Wilfried abando osala bando okotisa ezalaka toujours bongo la famille epesi pasi ya makasi courage surtout na mama na ye ka ndenge na lobaki na bémission na nga mosusu ke tango baliwa eyaka pe koteya baparent mosusu babiso nyonso toza baparent eteyaka biso vie ya lelo eza vie ya kolakisaka premièrement bana nzela ya nzambe éducation de base ezalaka vraiment important na vie ya mwana déjà soki azokola aza na balégèreté moko songolo ti mokolo akozala mokolo ayebi ke epa na biso nabimaka na nga na olbima ntongo ata soki nalali bisika na kei papa na biso akosilika te mama na biso akosilika te soki nakabweli bango ka mbongo bakoyeba déjà ke non nazosala business ezalaka toujours bongo alors en tant que parent il faut tozwaka baprécaution na bana kotika te ke non mwana alekela yo parent motu nalobi te ke bobetaka bana na bino kobeta mwana te mais mwana bakonseyaka mwana basololaka mwana bapesaka discipline ata bible yango moko eloba na biso ke topesaka mwana discipline donc soki mwana asali makambo oyo eza ya bien te en tant que parent il faut toyeba kopesa bana na biso discipline pour que lelo tolobi tobanda kolela te ke soki toyebaki ekosala pasi mais tandis que soki topesa bana discipline vous allez voir que ata soki parent oza te papa oza te mama oza te mwana na yo oyeba keno mwana azotambola na kobanga eza na baexemple ya bato ebele dossier ya Wilfried eza na bandeko ebele oyo babengaki nga balobi mama Etoiline makambo biso tomoni na mwana oyo azalaki na balesi ale makasi eza kutu na mwasi moko azalaka na poto aloba na nga tina ndenge nazalaka na poto naza na ndako ya libala na nga mama alandelaka nga epuis nazalaka na ndako ya libala me na obanga kokendaka nabima ti 18h no nazongi te omona na oloba eza éducation oyo natikala kozwa epai na biso te na ndako ya libala mpe nakotikala kozonga 18h te fo nazonga bien avant donc eza ka sens ya responsabilité baparent tozala baresponsable tozala mpenza baresponsable toyeba kopesa bana discipline kopesa mwana discipline cela ne veut pas dire que oyini mwana oyini ye te mais ozosunga ye nde mpona futur na ye parce que futur oyo tobetelaka lisolo eza na futur ere mosusu yo kozala te eza na futur ere mosusu kozala eza na futur ere mosusu alors toplanifiaka futur na biso elongo na bana na biso zala parent yo moko bandambe nanu komipesa discipline tomona lelo bamama ebele oksi okolisi bana mais olingi ose comporter neti mwana moke oza mama mokolo kolataka biloko moko ka ekangi yo nzoto ntango yo ozosalaka bongo sikoyo éducation nini oyo opesa na bana opesa ya malonga te opesa ya malonga te alors tozalaka biso moko nanu bamama tobanda kotia discipline na kati na biso oboti bana mwana déjà azokola yo mama changer elateli na yo olataka biloko moko ekangi yo lata mwa bapantalon ya kitoko ezali barobe ya kitoko ezali bajupe ya kitoko oyo mpenza ya valeur ya otalaki mwana ata soki aza na bakamaradi na ye atali alobi mpenza naza bien
kozala mama o tekeno olingi o se comparer neti mwana muke eza pasi ya makasi la famille tolanda nanu ex mobali ya Wilfried makambo yepe aye kobimisa toyoka toye lisusu tango moni mbanda aloue sale mbanda la Fouine Joyce mwana kitambo papa ya mwana kolo mwana po muto wa mérité ko ya tapage na day eza muto abochaki la fille à question sko comment yo oza ni papa ya mwana yo zwa ki epe na buluka ya figurant olulaki petit po na boti ya petit kitambo pesa ko petit pe pecha ndima yo po le flesa balala na yo ma balala na ba vino ba mutuka na etalika yo so biso to se pe bota petit so biso kitambo to se pe la te na ndenge yo zo ya na ba soda na day eza na sens te pesa importance te pesa litomba te pe to se pe la te to tira se pe la te a otatola bobe ndé matori bobe c'est à partir à lelo day eza jeudi Just la Fouine mwana ki sasa mwana ki tambo ya solo alwa ki sal. Yo pesi yo pasi oki kanda o tatola to mbata na day. Ki tambo za da rapport na yo. Bobe ndema toy. Champion mia mutama kofi, mutama kasi. Ezala te. Champion mia o tatola. Oko tatola. Obundana ma gauche, obundana ma gauche, obundana mavu. Obundana sable. Obundana cardinal angelou. Obundana ba to ba kombo bolimbisa biso. Obundana ndele. Yo. Loba pona. Toye lisusu. Tango moni mbanda aloue sale. Mbanda la Fouine Joyce mwana kitambo papa ya mwana kolo mwana po muto wa mérité ko ya na tapage na day eza muto abochaki la fille à question sko comment yo oza ni papa ya mwana yo zwa ki epe na buluka ya figurant olulaki petit po na boti ya petit kitambo pesa ko petit pe pecha ndima yo po le flesa balala na yo ma balala na ba vino ba mutuka na etalika yo so biso to se pe bota petit so biso kitambo to se pe la te na ndenge yo zo ya na ba soda na day eza na sens te pesa importance te pesa litomba te pe to se pe la te to tira se pe la te a otatola bobe ndé matori bobe c'est à partir à lelo day eza jeudi Just la Fouine mwana ki sasa mwana ki tambo ya solo alwa ki sal. Yo pesi yo pasi oki kanda o tatola to mbata na day. Ki tambo za da rapport na yo. Bobe ndema toy. Champion mia mutama kofi, mutama kasi. Ezala te. Champion mia o tatola. Oko tatola. Obundana ma gauche, obundana mavu. Obundana sable. Obundana cardinal angelou. Obundana ba kombo bolimbisa biso. Obundana ndele. Yo. Loba pona. Toye lisusu. Tango moni mbanda aloue sale. Mbanda la Fouine Joyce mwana kitambo papa ya mwana kolo mwana po muto wa mérité ko ya na tapage na day eza muto abochaki la fille à question sko comment yo oza ni papa ya mwana yo zwa ki epe na buluka ya figurant olulaki petit po na boti ya petit kitambo pesa ko petit pe pecha ndima yo po le flesa balala na yo ma balala na ba vino ba mutuka na etalika yo so biso to se pe bota petit so biso kitambo to se pe la te na ndenge yo zo ya na ba soda na day eza na sens te pesa importance te pesa litomba te pe to se pe la te to tira se pe la te a otatola bobe ndé matori bobe c'est à partir à lelo day eza jeudi Just la Fouine mwana ki sasa mwana ki tambo ya solo alwa ki sal. Yo pesi yo pasi oki kanda o tatola to mbata na day. Ki tambo za da rapport na yo. Bobe ndé matori. Champion mia mutama kofi, mutama kasi. Ezala te. Champion mia o tatola. Oko tatola. Obundana ma gauche, obundana mavu. Obundana sable. Obundana cardinal angelou. Obundana ba kombo bolimbisa biso. Obundana ndele. Yo. Loba pona. Toye lisusu. Tango moni mbanda aloue sale. Mbanda la Fouine Joyce mwana kitambo papa ya mwana kolo mwana po muto wa mérité ko ya na tapage na day eza muto abochaki la fille à question sko comment yo
oza ni papa ya mwana yo zwaki ye mpe na bulu kaka ya figurant olulaki petit mpo na sango ya pasi pe mawa sango ya kosala pasi na motema la famille concernant liwa ya Wilfried kande boyebi ba révélation ezobima ba makambo ya makasi ezobima ba makambo ya moto concernant Wilfried Mande oya kufaki bandeko na ngai tiktokeuse na biso et surtout comédienne na ndenge mosusu parce que déjà kotaki na makambo ya théâtre kotaki na makambo ya maboke bien que na ba film déjà ebele azalaki te mais moi ba film déjà oyo ezobimaka la te bokomona elongi ya Wilfried bandeko na nga lelo toye mama Étoile na ye awa na dossier ya Wilfried mbutu ya makasi lelo baye kokanga Inosbi balobi Inosbi mutu aliye Inosbi mutu alekisi ye Inosbi kande boyebi ngana yebisaka bino toujours que non ezalaka bientôt sala nanu analyse ezalaka bientôt ya kosolola makambo ya Wilfried la famille kande na lobaki na video na nga mosusu na ye awa pona koya ko juger mutu te na yebi ke ezata ya matanga mais na ta ya matanga nde bisika ba vérité mosusu ifo ebimaka nde bisika ba sekele mosusu ifo ebimaka nde bisika pe ba conseil ya malonga ifo ebimaka eza bongo lelo batu baye kosalela biso référence ya koloba Mangera oyo ayaki ko apparaître na nzembo ya Inosbi selon famille na bango bayaki ko briser silence balobi mwana na bango abandobi mamakila na zolote naza ba audio wana la famille na kotiela bino batu o balandaka nga na YouTube Étoile Nines TV na chaîne na biso ya YouTube kuna nde na kotiela bino ba audio nyonso ya famille ya Mangera o baye koloba selon explication ya famille ya Mangera balobi mwana na bango Mangera tango akufaki parce que akufaki abandaki konager na piscine nde bisika akufaki tango bamemaki na morgue selon ba explication ya famille Mangera azalaki na makila te mais tango bakendaki kocheke mwana nde makila ekomaki kobima na zolo yango balobi tolandi pe explication ya mama ya Wilfried ndenge alobaki emati ekiti mama Wilfried abimisi ba vérité abimisi ba sekele ya koloba kenon tango Wilfried akufaki azalaki na makila te mais tango baye komema ye na morgue nde bisika makila ya Wilfried ekomi kobima ye na zolo alors eza kaka Inosbi la famille bablo mosusu toloba bon totia nanu kande boloba kenon Inosbi mutu alekisi Wilfried sikoyo importance ya ba parents eza wapi importance ya mama po toyebi biso nyonso ke Wilfried papa na ya kufa importance ya mama eza wapi parce que en tant que parent bablo mosusu boya kokomelanga na ba commentaire que non mama wana zana na pasi je n'en disconviens pas naza mama naza na bana pasi wa zana ngo en tant qu'une mère nga pe ezolatanga mais il faut toloba to yebisa na ba vérité biso ba parent tozalaka censé ya ko protéger ka bana parent nyonso ozala parent o sambelaka ozala parent o sambelaka te mwana oyo moko obota potango tokenda kobota pona mutu te mama oyo aza penza mama il faut osalaka ba déclaration sur la vie de tes enfants okoti kozala mama te ke non otika bana na yo bato alibanda baliaka bana na yo neti soso ya bonane bana na yo bato baliaka bango neti Thomson na ngulu non mama nyonso parent nyonso il faut kosalaka ba déclaration sur vie ya bana na bino ezalaka toujours bongo na ye awa te ke na ya koloba te il faut ka bozala ba chrétien moi je suis une chrétienne naza chrétienne mais na ndenge nazali natiaka bana na nga na ba prière na sambelaka na salaka pe déclaration en tant que maman na bango eza mwa bongo soki lelo oyo bokoya koloba ke non Inosbi mutu alie ye mais soki mama bandaki kosala ba déclaration na vie ya bana na ye abando sala ba déclaration na vie ya mwana na ye mais bablo mosusu elingaki ekoma te et surtout soki mwana boyebi la famille bablo mosusu foto loba boyebi soki mwana akomi déjà na niveau que star moko songolo pakata aye ko solliciter mwana a apparaître na nzembo mwana na yo akomi koleka déjà na ba télévision babiloko wana toyebaka déjà ke nde bisika bitumba ebandaka siko yo mama il faut ofongola misu yo mama il faut olandela siko vie ya mwana yo mama il faut ozala mama ya ba prière pona ko protéger ka mwana na yo eza bongo lelo oyo tobeta lisolo ya Wilfried akufi la famille vitesse pe ezalaki makasi
Wilfried Oyo Kande Boyebi, ba comédien nyonso, moi j'étais vraiment choqué combien il y a ba comédienne, Tomona Awa ba Caroline. Caroline Ikwa, que son âme repose en paix. Est-ce que Tomona ba tonton Loulou ba yaki ko poster etango akufaki? Tomona ki ba tonton Gesho ba yaki ko poster ye, totikala komona te. Mais, mwana na biso leki na biso Oyo Wilfried ko kufa na ye, mutu nyonso aposta ye. Batu nyonso ba comédien ba posta ye. Donc mwana kaka lelo Oyo akoti na makambo ya maboke déjà batu nyonso basi ba yeba ye. Est-ce que na ba tonton Loulou basi ba joie? Bosi bomona film ya mwana wana na ba tonton Loulou, bosi bomona ba film ya mwana wana na ba tonton Pierrot. Aza mwana moko azalaki na facilité ya kosala ba connaissance. Siko bato a bongo, la famille, oyeba te nani mutu alie yo, nani mutu asali yo mabe. Yango ba mama ya kilelo, tango bozo pesa ka bana éducation, éducation de base ezalaka vraiment important. Éducation de base, batu bosusu bazolo bakaka na âge na ye wana zaki déjà na mature, akoti ko sala oyo azo sala, mais soki éducation de base ezalaki déjà na kati na ye, ezala mamaka mususu koti ko sala te. Babiso à l'âge de 18 ans, à l'âge de 19 ans, 20 ans, babanda lisusu ko ganjela biso te ke no, mwana eroyo ko bima lisusu te, mwana ero ko sala bongo te, mais éducation de base yango moko deje bando sala. Oyebi ke epa na biso 17h na koti ko bima te. Epa na biso soki na kei Suka iza 18h na il faut na pesa explication. Soki nazalaki na école batu nyonso bayebi ke akendaki université, soki naza élève autaki classe ba après-midi, eza bongo tia komanda ko 18h. À partir à 18h soki naza na ndako na kobima lisusu te. Éducation de base eza vraiment important. Eza bongo. Kolanda ta ba explication ya ba mama leki soki ba grande sœur ya Wilfried. Vous allez comprendre que légèreté na côté wana ezalaki, liberté ya makasi bapesa ki mwana wana. Et pas ya ba parents ozala oza mature, ozala oza adolescent, ozala oza nani. Et pas ya ba parents otikali mwana, il faut olanda mibeko ya ndako. Eza bongo. Parce que ndenge tozalaki tomonaki mama na bango ayaki kopesa témoignage. Est-ce que eza na temps o mama na bango alobaki ke na mekaki kobenga ye 18h pona kotuna uza wapi, na mekaki kobenga ye 20h pona kotuna uza wapi, na mekaki kobenga ye 21h to 22h. Atikala opesa explication wana te. Est-ce que vous pensez que mama abandata kotuna ayebi kake mwana kendaka na ekane batu mosusu wa quartier bapesa ki biso ba explication balobi mama etoaline kutu mwana wana na libanda bande na ekolala. Siko lelo o boko ya kwa kize inosbi mtu alie ye. Boko ya kwa kize inosbi te, soit eza mibali babeta ye, soit eza ba camarade na ye, posoki pe ezalaki accident, bino moko boyebi na kilelo oyo, eza kilelo o makambo salami na 12h, 12h30 toza na ba video. Si réellement accident salamaki, bisika wana, to lingaki to yeba mokili mobimbe, lingaki yeba ba video, lingaki ezalaki, non de bisika salaki accident. De bisika zalaki accident. Eza bongo. Babilo mosusu photo loba. Ba mama oyo bozo tia légèreté ban et pas ya bana na bino. S'il vous plaît botika. Yo parents, soki mwana ya mwasi nano abali te. Kondimate ke mwana aye la kayo soso. Kondimate ke mwana aye la kayo elamba. Mwana wana zo kende osala kindumba. Siko yo zo mona eza succès to botaka bana te ke no un jour bazala ka bandumba parents nyonso il faut eza la prière na yo akoloba ke no na bota mwana soki nga mama babala ki ngate mwana nanga avanda na ndako libala. C'est vraiment important. Mwana ka ndenge tomoni lelo Wilfried akufi azaki mwana wala azaki na besoin ya ba parents ba encadrer ye, azaki na besoin ya guide, batu ba pesa ye guide, ba parents ba pesa ye guide ndenge nini akoti ko tambola. Mais ce qui a mon éducation de base ezate, à l'âge déjà de 12 ans, abimakana ya kendaka, atazongi 20h, bako beta yete, ba ogangela yete, azo kora na mentalité wana. Yango akomaki na ye, ati na ye alali 2 jours, eza 2 jours a ozonga na ye lobby. Mama yebi petite amie ya mwana. C'est dit jamais vu, et puis bazo tourne na télévision. Maman lobby, oui, na yebi petite amie na ye, alobaki na fin du mois, akoya ko se présenter. Na banda kwa banani, ba parents o déjà basi ba plaça déjà ba fondement na bango,
yo mama oyela mama petite ami na yo kutu ata mbongo ka ndenge ezalaka mbongo na enveloppe mobali apesi yo ozobanga na oloba epai na biso ya sika eye ya kitoko eye batoto ya Katanga batoto ya Lubumbashi Gersh biashara aye na makambo ya sika makambo ya moto makambo ya kilikili kande tobetaka lisolo awa mituka nde mituka ozana posa osomba mutuka kande boyebi benga Gersh biashara bisika mituka ya kalite ya kitoko ba mituka oyo ezotambola na kitoko nyonso ezali kande na yebisaka bino toujours et encore ebele ya batu batekaka mituka ebele ya batu batekaka kalite te mais muke kaka ne batekaka kalite chez Gershom biashara c'est la qualité kande boyebi bandeko nanga ba mituka ya sika ba mituka ya kitoko ba mituka oyo ezotambola na kitoko nyonso soki omati na mutuka oyo yo moko osepeli soki omati na mutuka oyo yo moko oyoki yoka gu tala soin tala sebene mituka kitoko o wapi numero na biso yango wana ozana besoin ya mutuka ozana besoin osomba camion na yo osomba taxi na yo osomba Dubai na yo osomba rosa ba qualité do ba sorte nyonso ya mituka eza nango kaka na Gersh biashara kuna qualité kuna biloko ya kitoko kuna biloko ya mafuta kande bomona awa Gersh biashara Tokos Gersh biashara c'est la qualité Gersh biashara bisika masolo ya kitoko